Bande kotozo continuer na mystère ya sexe na lobaki tozo introduire le mystère du sexe. Le sexe comme elo ya ko sakanela ndenge tozo ko mona partout n'importe comment avec n'importe qui mutazo kipete mutazo ebate. Na première partie na lobaki sala très attention mobali nyonso za olingate mwasi nyonso azara ya olingate. Il y a des femmes bonheur, il y a aussi des femmes malheur. Et zapena mibali oyo azoya pona yo moni mobali croyant que tambo lingana na ye et c'est pour le bonheur bon kota nanda kuboye ba problème et bandi ozoye bate qu'est-ce qui s'est passé ezana basi mususu olingi ye tope obimina yende tolobaka vie et baby makambo nyonso ebebi basi ya bikila bazali yana mususu au fait basala e si photo lo bandingo na basala e bongo je sais pas azali peut-être mpunda ya famille na bango tope par rapport à la réalité spirituelle mususu ozala na ba famille il y a des femmes comme ça à partir déjà à libota on l'a travaillé d'une manière ou d'une autre de mobali nyonso koleke pa na ye en tout cas au kauka mususu ba utilisaka ye to mobali moko azalaka na ye hier atika eloko moko kati na ye eloko oyo atika kati na ye esalaki mobali nyonso oyo ye akutanaka na ye makambo ebebaka. Pourquoi? Parce que mutu azwaka ye liboso nde mutu azokoutilize na profit na ya makambo na ye. Ok, lelo oyo ba stratégie ekomi ebele mususu ezake mobali abimi na ye azwi ya motuya akokende mususu pe tout comme akokende te ma continue ko utiliser pona makambo na ye akozolo ndaku sombelo mutuka ba cop yo komi ko zwela ye ba cop ba mibali nyonso oyo zo bima na bango ye abana ko profiter nango ye abana ko utiliser ba étoile ya ba mibali wana ne utiliser ba étoile ba mibali wana de même vice versa mobali mususu au fait parlons de la femme parlons de la femme parce que c'est plus les femmes qui sont utilisées na ba maamboyo et torlobela ya mibali un peu na suka fallait pas na mixer yango mais bon parlons de la femme bana basi ebele lelo vous ne savez pas yo ebite au mona non c'est parce que je suis belle mibali baolanda nga batata surtout to pe bato mbongo parce que mbongo lelo zo kipete ba jeune baroza pa na mbongo mais mbongo neza e bien te il faut bima na bana basi comme ça ba étoile na bango yango nde banda ko sala na profit na yo vous voyez et ala bato mususu pe azo occulte po vandisa masolo na ye ya musala na ye ya ba mamu na ye azo sala mususu oka abala ana mwasi ne na ndako mais libanda azo zwa bana mike ba jeune fille bozo ebate yana témoignage mo ba pesa biso une dame ba songi ya quartier kande bazalaga mama mikolo to mona papa azo kitsaka fille mo na voiture na quartier bo bisika bo réponse maman na pesa ki alobi moi swana bobanga ta osela biso mbongo ba seki na bango eleki parce que ba maloba ngo mingi ezalaka eloba mi nango kaka non eloba mi nango kaka eleki nango osela biso mbongo aosala bango na ndene aosala bango mbongo parce que bazo ko utiliser vous voyez bazo utiliser étoile na ye bato mbongo lelo ebele bango na ba stratégie ya kosakana te okazwa jeune fille moko boye azwela ye ndaku makambo nyonso tout voiture et consort mais moi wana azala pe na ba petit chéri na ye moi wana azala pe na ba petit chéri na ye en fait raison ye azweli to pa lingeli to pa baleli mwana na yango wana bino baobenga ngo bale fi wana azala na babale na ye te azala mwasi ya tata moko boye tata na bala ye mpenza oyebi ke bana basi mosusu mpenza eza pasi yo wana mobali na yo yo wana mobali na yo ape na mbongo aza bien eza nini yango obi eta mosusu mobali yango kuna bato mosusu baa bikotakota bamakambo bato songi na makambo oyebi te
hey tant soupe tata mo pe oka machine ça la soute et loko tata na lingela eza yango musala ye aye ko sala na ko balo bino bomone babaleli yango wana bazo ko utiliser ye na beauté na ye tata na yebike mibali ba ko approcher ye et tant ba ko approcher ye comme ça lui le monsieur le grand monsieur va en profiter. Vous voyez ba konze belé lelo bato ba yebi mambo ba yebi ba konze belé lelo partout dans le monde ils en Afrique te na Congo ka te partout dans le monde oka mwasi na ye abimara abimara azala na ba petit na ye libanda bino bo kansa no tam so azara satisfait c'est normal botika mibale bel misusu lelo ba mambo belé surtout mibale ba mbongo wana batata na so basi bakoli tala non pa mobile ayebi mobile ayebi ke non ndenga zana zala obiso na lingala benga babale eza babale te bazo linga ye parce que eza ba profit mo na sima wana yana ba profit mo na sima na mobile nyoso koya étoile topé oya ya moto ekotika la bango ba ko bénéficier nango ya même na ba konzi mususu na mboka boyebi abala mwasi oyo mais mwasi ngo bala ye déjà mais ce que yeso agezo endene eza cop bino boyeba te bino boyebi te eza cop elle a attirante a kitoko ayebo séduire aobeta ba match ba bien donc masolo otika na famille ba conserver ba lupemba ba mbongo banini toyoka lisolo ya moko ya mokonzi na biso akamba pe mboka akufa déjà ye azala na bajia ko bimana basa ba collaborateur toyebi yango eza lisolo uti ya kobomba te toyebi pourquoi c'était pour dominer n'est-ce pas ezaki pouvoir ya ba domination c'est comme ça c'est pour dominer donc bima na mwasi ya songolo bima na mwasi apakala pona nini po dominer songolo vous voyez donc le fait que wana mwasi na ye le fait que ya lekaki wana siko tango yo po ke siko net yo lekeli en esprit yo ozomona musika ko lekaye tu sais comment tu vas manipuler la chose pour utiliser ça na faveur na yo pouvoir ya domination ba danseuse ebele basala ba transfert batambola d'orchestre en orchestre misusu ebele bino bo mona danseuse a songo le pas ake pas pagala comme boza ba fan bozo sepela abina bien ezata musuje yena patron ya liboso wana eza masolo akende kuna siko ba leader wana entre bango ba yebi mambo wana ba yebi yango eza ba misusu bazala discipliné bazali ba rigueur bazali abimana ba danseuse te toyoka ba masolo to yebi to ba na Congo ti to ba na Congo to yebi toyokaka to zo pe ngola comprendre mamsu na ndinga molimo yo beti lisolo tam so yebi na yo te mais na mayela ya bomoto comprendre te mais nga neti naza mutu ya molimo na lisolo beti wana na comprendre lo nyezo leka vous voyez un peu et dans ces aki et pas leader songolo alongo et pas ya songolo bino bo mona ka ke na kuna bando fute bien te ake mission parce que ça système il faut le ça c'est la loi du plus fort, le plus fort doit dominer. Il faut na benda moto a songolo, il faut na dominer. Siko soko za mutu wa discipliné te. So za mutu mona musika to mona mukuse o bimana enzo kandeza je ba piéger yo ba silisi yo moto. Et na témoignage ya mama moko na otanga kombo na été to yebie azalaka mwasi ya le kuru akufa to yebi le kuru mama wana koma bon soi-disant mosali na nzambe mwasi pe mosali na nzambe toyoka ba témoignage excusez-moi si on a utilisé soi-disant bato ba yebi le pourquoi j'ai dit ça après ce témoignage mon ex mwasi ya le kuru à l'époque na témoignage na ya lobango bato ba yoka témoignage na bon pona ba ba yebi te ba yoka te ben nazo flasher ka moi moke le cours appelle ça émission à l'époque abima na moko aba jeune o baba na ko pela na ba moment na za peu prise et masolo esimbaka oyo tata moi sekisi nga lobi bongo akoma komi benga moto pamba
na tinati tant ami pesa comme moto pamba ezaka na tinati parce que atikala pamba bref na kangi parenthèse toi mikolo to comprendre j'en passe en fait c'est ça pouvoir et vendu na sexe domination et vendu na sexe yo mona gena na mwasi kitoko balanda nga bango moko bazo yiba ya motu yo zo yebate yango moni basi ebele lelo ako opesa bonheur te parce que atikali vide eloko eza sute basi bazwa ya motu ya ekenda bilinga bilanda beta même les hommes les garçons faites très attention lelo comment ba jeune mora ola ke luka musala osala no aoke no liara ne libende amela mela abenda beauté tolo vimba akabwana six pack moi soit che body vous sentir quoi vous sentir ba mama na mikolo wana ba mère wana yawo ba koli wana lelo komi mode toyebi komi monnaie courant donc c'est ça en fait vie est comme ko tourner wana oka comme système ba maman moi mikolo ba bima na bana moi amike vous croyez quoi ezaka non pour na mbongo to pour na sentiment pour batmusu ba kanzana c'est juste pour le plaisir non et c'est au-delà de ça c'est plus que ça en fait ezaka mamba plaisir te nde bat ba okanisa ezaka mamba plaisir sexualité en fait sexe ezobomba mambo ebele yango thème na biso ya mambo tozolobela to bien yango mystère ya sexe mabomba mi ya sexe oyo bombami na kati ya sexe lelo bato bakomi ko utiliser sexe n'importe comment les deux deviendront une seule chair dit la Bible transfert mususu eza kaka pona bazwi ya motu ya te bakotikelo libabe ya vie bakotikelo libabe vie et baby pona nini obimana mobali moko boye obimana mwasi moko boye vie et beba marambo beba osila okoma abupia donc ba mela yo ba fiba yo ba vida yo voyez yana mama moko mobali na akufi famille sali réunion ba ebisi o bakoyebisa tellement comme ko sambela atiaki yango mpenza en considération taki paye na été bon frère nae juste quelques jours après tellement amos mo bando linge mingi abisi même en babisi ozozonga à la légère etali yo etali yo so ozo raté etali yo o komelo etali yo qu'est-ce qui s'est passé ba ebisa ki ebo mobile no utokufa pour se débarrasser na bokuya lukaka ta ex moko akala bimana ye une fois so bobimi ko bima ko zongele lisute parce que déjà aussi otikeli bokuya wana yo ke otikali libre otikali libéré en fait libéré ye a okende nango pendant que bazo sala ba projet wana est-ce que l'ex en question to pe mutu ko ela libabe wana ayebi te tamusu eza yo oyebi te tamusu yo nde mutu ozala mobala mwasi wana kala na bomwana parce que musu nakuta na jetri de nostalgie obi ke petit wana tikana na défaut na linga na nga basi mais non tana mona keka na ko ka motema tete la chérie ya bomwana mais choisa ite master choisa ite to sepelisa ki onka o sepelisi yango yo moni ko sepelisi yango mais oyebi te ba baby selio vie do bato ebele bakenda mais atikala yo bika inga na kenda na sala nzela na te okenda te otika vi kuna otika ya yo bomoi kuna otika makambo nyonso kuna bisika o lekaka wana bisika okanisa ke non na lekaka na ngaka nzela parce que mibali lelo surtout mibali petit moro petit moro faible petit moro faible mais masa yo to bona ate wana mwasi na ngate bana ba petit moro ya bo symbiotiki simba katikaka na ko simba kotika na mukolo musu yo muto kotikala yo ebite yo bika ke non na simba ki na tiki na keite otika kite yonde muto tikala ki wana yonde muto tikala ki
surtout ba o balinga ba mama mikolo ba o balinga ba mama mikolo ya mona etanga mo tam soupa ça la croisement mo baline na nzela ça croisement bonjour papa oka so père aleki oka ta vie au taureau na confirmé mère te yonde vrai ngombe o bongisa déjà etumbelo na yo o ba oyitela yo ozo yeba te yonde vrai ngulu nani taureau ye taureau te yonde taureau o mi yeba te ya ebelo azo sala yo kanti ebite ke yo ozala na mwasi ne ayebi ko ozala na mwasi na yonde mutu kanti ke ya ebite no ya yebi ayebi yonde mutu oyebite vous voyez un peu en fait c'est ça le mystère du sexe bande ko sexe e bombi mambo ebele ezaka rapona ezalaka plaisir tende bat bakanisaka so na bimina mwasi na sepeli to so na bimina mobali na yoki bilenge excusez-moi c'est ça au fait et souki wana esili wana non esila wana te esukaka wana te et c'est plus que ça eza ba vie au fait où eza en danger ya on a lobaki eza lipamboli tout comme ya malédiction pona muto azosalela ngo légalement eza bénédiction mais pona muto azosalela ngo illégalement ya malédiction yango moni pona ko jouir na lipamboli ya sexe il faut ko kota to pe ko utiliser ngo légalement. Comment? Nanzela na libala. Nanzela na libala. Tu dois te marier. Et ko bala ngo pe maman. Oko ko bala n'importe qui te. Oko ko bala n'importe qui te papa. Kapo mi so sepela ki. Non, moi c'est petit oh. Et ça m'a bêté. Mais tu dois chercher à savoir si réellement tout peut spirituellement, moi si on a appelé moi si. On peut son bonheur parce que la femme, il faut appeler sa bonheur. Lelo o ba mariage ezana ba kokoso. Ba kokoso ya ba kokoso. Ba mabale vanda asouté. Tout le monde ba réunion partout. Tout peut ba sujet à débattre. Ba masolo na ba TV, ba YouTube. Qu'est-ce qui fait que ba mabale zo melate? Surtout ya ba jeune. Oka ba lingani lelo 3 mois ba panzani. Nakenda libala moko plus ou moins 9 ans passé. Je me rappelle na mois na 5 mois ya mibale. Et ndeko balaka famille chrétienne baboti na ye baza basali na nzambe bayeba ni pe ya mnene na mboko. Libala ane sala 10 mois. Nakenda libala na tala sali monene. Mbongo ekufa. Libala ane sala 10 mois. Babota akutu pete libala panzana ti lelo. Vous voyez? Lelo ba mabale comment au panzana kabwe pa batu balingana ki mais tout était bien mais qu'est-ce qui s'est passé ou qu'est-ce qui se passe? Pou batu ba panzani bozo ye bate. Elo nini ezoleka. Elo nini ezoleka. Il y a des réalités. Il y a passé à mutu. Il y a des réalités. Il y a ba famille otozo kende kota parce que mususu zakate mobali moko alingara lobi. Il y a des réalités aussi dans des familles. Toza na introduction to lobela ba mambwana. Na lobai mwasi nyoso za mwasi olingate. Mobali nyoso za mobali olingate basa bikila bazalaka. Mibale bikila bazali. Olingi evi e baby. Olingi makambo nyoso e basculer. Par contre, il y a des femmes oyo olingi mambo fungwami. D'autant na loba olinga vous comprenez hein les termes. Okutani na mwasi na mobali to po sangisi nzoto na mambo fungwami. Obimina e marambo fungwami. Obimina e marambo baby. Combien de mibali combien ba se plaignaka. To mibali boni ba kutana ba réalité na ba vie na bango même les femmes. Alinga mwasi moko boye. Car temps après libala na bango ba kauka mobala zangi na mbongo akoka asute. As ba mnyo sa do sale beba. Ba business e beba. Vie e koma sec. Ba fiba yo, ba mela yo. Ba fiba yo, ba mela yo. Tout ce que tu avais là, Ekenda, mystère ya sexe. Et bombi marambo belé. C'est le moyen par excellence ya ba transfert ya ba esprit. Et ça parmi ba stratégie diable a tiré en place pour détruire des vies. Yango yo ozala discipliné te na sexe. Soko yo ki marate ya oyo et que tu continues avec ta vie. De ce que pour na yo sort et ça déjà scellé. Pour na yo sort ils ont déjà scellé quoi parce que ce sont des choses très sérieuses, sensibles et fortes. Oh que sur yo qui ont reçu conscience.
So yo qui aussi conscience c'était vraiment c'est que nabo moto basi balongolaki. Donc tu osa la mambo neza yote. C'est un esprit peut-être azo kamba le niveau envoûtement eza la 9e puissance. Donc yoko il faut vraiment nzamba kitama wapo miso fungwa mosusu. Enfin ozo lobi ko kangwama. Les mystères du sexe. Bato bazo sakana na sexe lelo. N'importe comment. Yaya bako zo ya motuya. To on peut utiliser. Comment ça s'appelle? Joseph a en Égypte. Pharaon a talé le oyo étoile. Oyo abik samilimo. Oyo mambo ezwamia, mambo evandia. Sikoyo poto zoyer. Il faut faire quoi? Parmi ma stratégie, on va utiliser qui? On va utiliser la chose de Joseph. La chose que Joseph avait. On va utiliser, on va concevoir na avantage na bango, na profit en boka na bango. Ba pesa e mwasi. Ba pesa e mwasi en boka wana. Ba balisa e mwana na bango. C'était toute une alliance. Pourquoi? Pour na battre la yé. Et loko wana zaki na ba sali lango. Et à Sala Égypte, Joseph a Sala Égypte. Na o ezaki kati na e pourquoi? À cause de sexe. Ba pesara et moi si. Vous voyez? Tozan a 4 pouvoirs, hein? Nature, moto, mai, mupepe. Ce qu'on a nyonso on a o ezala makasi, ezala mai, jeté. Les esprits des eaux. Eza puissant. Phénomène mari-femme de nuit. Et Utawapi. Sont des esprits succubes, incubes. Ou Utanamai. Vous voyez? Bajan ou salema andeni. Omona baolukayo na monda molili. OK? Ndeto utoloba awa pouvoir à domination non? Po babima na songolo. En fait, po bazwa songolo. Il faut tamsu babima na mwasi na ye. Parfois au bala. Et qu'est-ce qui va se passer? Bako utiliser milimo wana. Et baroya ko sala te ko agir te comme ba esprit. Parce que esprit po esala na vie ya mutu et là ta nzoto. Bako ta na nzela mwa mwasi moko boye. Bokuta nine na nzela. Et bo pesa ni ba rendez-vous. Yo yebite que c'était tout un plan au monde des ténèbres et bongisi. Bazio na mutam, surtout que vous allez faible et à partir on a ba nous travail. Mususu ba okota na nzela mwasi na yo. Parce que na loba qui vont peut-être utiliser ta femme, voilà. Incompréhension moko yango bandeko bobala, il faut faire très attention. En fait, toza na introduction, tozo flasher. Il faut faire très attention. Incompréhension mota mususu bisike wuti bozo comprendre te boyebite. Et super en plaire. Et comme makamako c'est privé. Na ligne na ngate. Na boy na ngai makamako simba ngezate. Vous voyez? Place babilo on est profitera yango wana. Oka par là, et puis si mobile peut-être accès to penzela abima libanda na robimana nzo ane mwasi na basi babongisaki. Babongisaki et babongisaki ye kapo a reséduire mobile na yo et tant ba robimande place ba rozoi. Mususu pe yo moko. Tant incompréhension ne koti. Et nanzela zizani wana ba piéger yo. Ah tellement Nicolas Romosa la fière eza na basi ebele bandeko nanga batika na bapota na mitema ba cicatrice na mitema ayeba ata oloba ngo nde nini akomprenaka te akomaki na point wana ndenge nini ya obima na camarade ya mobali na ye moyen pa aloba ngo eza te parce que loko bongo oloba nde nini nzoka nde ezalaki tout un plan ya monde à ténèbres ba piégeaki basali tout. En fait, bakotisa
incompréhension, to problème na famille, na foyer na yo. Kapo bazaki na posa bazwa mobali na yo. Ba master. Même les amis bien-aimés, il faut en choisir. Il faut répondre à baninga. Moussous aura par jalousie. Bazo jalousie, mais yaza bien. Yaza na boye, yaza boye, yaza moussous ka pona ba promotion musala. Mais ma sonne photo kiti ça. Mais ya l'équipe biso, mais ye boye. Mais il faut faire comment, il faut passer par sa femme. Mystère ya sexe. Et on part toujours l'obéla. Plus awa moi si c'est que la femme moi c'est azana on katina et comment la femme est utilisée dans le monde des ténèbres. Même les lots bande qu'on a ba église, ministère, ba pasteur belé les lots ba koka souté pourquoi? Ba pasteur belé le ministère et koufa pourquoi? Tikala kana forme. Yemora mona yemora yebi a santa ado yebi ke mambo simba souté. Muto yaka banda ko pela moto. Mais à un moment donné moto koufi. Moi si on va utiliser utiliser aka mingi basi ba utindelo moi si moi bien te nanda couper kuna encore ba maman pasteur nana sujet na olobela dans les jours qui viennent pour na ba maman pasteur ba maman pasteur repentez-vous o kananda kuna pe simba te moi si azapo accompagner mobali to pe œuvre to ministère à mobali mais malheureusement oh papa pasteur azalarane wana azarelima mais tellement batata on a okela bango mawe bande oboye ba passer ba pasteur te ya ngota musubo finga bango trop mingi na lo baba o a bien ya mabete ya bien baloba te baloba te kufela bango kana mitema ils ont beaucoup na mitema ye baya ya za poubelle baya ga oyebise ba marambo papa eleka ki boye sala ki boye mama to sambela nza oyebite ye moko na ndako na ye tam swala la pongi te azo mona ngo ya ndenge nyonso o ka embargo 3 mois ba esprit wana esala ba biloko wana les esprits des eaux et tellement muto aka muto tellement la chair est faible. O kaka pa sero mona za mwana malamu a obetane lisolo ta olobate nzoka nde yende batindaki comme agent et tango kweya na yeka ba osani ba osala pas en sorte que mamango bimate ils vont gérer ces royers banate tango ozui goût au mesani c'est comme ça appétit fait ba bomayo. Ministère ezokufa bandeko ba chantre belé ya mibali bando pela ba moto bakenda api basilisa bango ndeni kasi basilisa bango bongoti bayebi ke satana yebi monde de ténèbres yebi moi no so simbi micro ngana lengaka monde de ténèbres ninganaka to si se moto na ndeni ba oke musika te sexe ba otindaka mwasi ba utiliser les esprits des eaux et que lati moto moi si moko agent diable ozoye bate zo soutenir ministère eza na ba église jeune fille moko mama moko ya soutenir papa mwana malamu mwana botosi mais nzoka nde objectif eza po amela ministère objectif eza amela mosali na nzambe objectif eza eloko wana kangama œuvre wana kangama ba chantre belé moi otanga ba kombo eza te bandeko ba okanela ngai awa obeta na nzela pamba mususu aya awa na Londres inaneka ya pamba tika tala bazemi akenda ayo na sute ta mongongo kitoko oka mutazo yemba ti 5 maloba nzambe zo bimawa vous sentez la grâce muto yemba vous sentez la grâce c'est ça le monde des ténèbres bandeko soza discipliné na sexe te o kufa ya otala soza discipliné na sexe te o kende pa ete soza discipliné na sexe te soki oza discipliné na sexe te ba oboma yo so ba bomio physiquement te ba obomo na molimo. Or c'est le spirituel qui influence le physique. Tout ce qui se matérialise là
et banana na molimo. Jamais oko pas fuka na bomoto boye so na molimo pas fukite. Faut pelana no na butu, après bongo na moyo peli. Siko souvent ba parvenir faut ba bomio na butu na yo. Ah na moyo ba bi que o ça le côté. C'est pourquoi il faut être très vigilant. Bande ko toza na introduction ya pamba. Nzamba ebisi Abraham parcourir pays. On a opesa yo. Parcourir pourquoi? Pour ayeba ndenge ni ezali. Pour comprendre azwa possession na domination. Yana ba passer rebelle. Banganga pardon, banganga belé. Ba pesi Bible, ba pesi veste, mosali na Nzambe soi-disant. Donc ba ebisi par na mission o ba pesi ya ko détruire, ya ko bomba. So ba ebisi par exemple église na yo fungola ngo na Tottenham. Il faut luka yeba ba vrai baza banani to baza wapi na Tottenham wana. Siko tellement il faut sa possession parce que lui doit dominer. Il faut dominer bino. Et ça parmi eza moko ba stratégie o ba utilisaka. So ebi que non o aza Nzambe, o ana moto solo, o azopela ba otindelo mwasi. O comprendre to za ki bien na mwasi na yo. Lo ni na o lecteur mo na ngo trop ba passer ba la 3 fois, 4 fois, 2 fois divorcé, 3 fois remarié. Vous croyez que c'est quoi? Ce sont des stratégies diaboliques. Ce sont des stratégies sataniques. Maman moko mwasi moko ayaki na bazele belé na église. Ayaki comme mosali. Maya seme zizani a pandi pasteur na mwasi na. Satan a profité, a eu place. Moto ekufi église etika lika na forme. Bandimi bazate. Bino no bomo na bandimi en réalité mais il y a plus la vie en fait. Bandimi bazali mais il y a plus la vie. Parce que ça full temps te bang sa satana et le belé le te taliétain, il y a atteindre objectif. C'est pourquoi il faut être vigilant. Et les amis, na lo ba mamo eza sensible hein. Eza très sérieux et so peut s'améliorer. En fait, ce sont des risques quoi. Eza ba risque mais c'est Nzambe mutatindi na yebi que c'est lui qui va assurer la protection. Donc, soutenez cette œuvre. Nanzela partage na yo. Et so c'est le Nzamba symbiote que tu puisses aussi nous payer l'espace. Gloire à Dieu. Toza na janvier déjà, na to fouti espace à DM5T, il faut to foutango. Pour bolanda biso na nous payons, c'est pas gratuit. Pour besoin ba information oyo. Et s'abonner à MDGDTV, ma foot à Sika, ça la large diffusion, partager. Bande kota mso ba eba kite, ba okota, nzambe pa oleka na pambo na bango na nzela na yo. Donc tozo le bela ba mambo oyo. Ba mambo oyo beto opesa bino ba information oyo Satan alingi bozwa te. Monde des ténèbres et sepelate. Et donc ils sont aux aguets contre nous aussi mais Nzambe nde muto abatelaka. Yene muto atindi. Kande na ibisa bino to ana ebela oloba. Oyo elorote. Il y a des sujets oyo neti sujet neti to. Bon, na ibisa bino que to anticiper ango. Semaine prochaine na deuxième fois bozo conclusion sur la fausse doctrine. To le bel pe ba mamo penza makasi ya bien et important. Donc soki oko kota na MDGD TVT, donc faut la peut-être après semaine prochaine mais la semaine après pose la suite sur le mystère du sexe. Mais quand la semaine oyo tozo banda oyo tozo silisa pardon na week-end oyo oui toza mercredi le week-end oyo il se pourrait tout ça peut-être suite na on a MDGD TV oko kota olanda yango et nzamba opambola yo. Abonnez-vous massivement, partagez, faites large diffusion. Nous sommes qu'à l'introduction. Tolobela makambo makasi. Tolobela makambo sérieux. On comprendre le monde que mukilio to vivre. Et un monde encore. Et un monde ya béton. Tata na lubarango. Et un monde ya ce qui ya neuf. Et ezo zanga 9 moko baloli yango renversé donc ya 666 eza monde ya Chaki Rumba balobarango siko malheureusement
Bible zoloba bana ténèbres baza mayele koleka bana lumière. Yo tellement oza flou, o comprendra no eloko te. Sambela ko sambela kate tanga Bible tanga kate finalement osuka wapi parce que makambo ezokende mabe makasi. Makambo ezokende mabe makasi Satan azui 70e vitesse à moto we. Pourquoi pour ebi ke ngongeza soute azo ravager na forme tout. Azo panza azo boma azo bebisa. Et pour Sanza mes milimo bika. Et nous sommes là pour nous de la part de Dieu. Que le Seigneur vous bénisse. Ezalaki toli katina bonzambe avec la grande dame. Abonnez-vous sur MDGD TV et ma foute à Sika. Nzamba ozanga te opambola bino. Bo continuer Rolanda, bo soutenir. Tozana mamba rolobela yamakasi surtout sujet oyo eza tellement sensible na ndenga mokete na bombeli bino mamba ko sakana te autant oyoka ngoti ah c'est ça en fait, c'est ça la vie, c'est ça le monde. Soyez bénis. À plus, merci, au revoir.